Condoléances à la famille biologique de l'artiste Zulema. Passez KBM par rapport à ça, par oui, rapport à ça plutôt. On a fait dans donc esalaki mwa mpasi parce que naza fana ndenge na 155 na commune ya kina pampo wileri Zulema mpe lave na nga mpena kati mo Nzambe nde azwi ye. Donc eza liwa, eza mpona motu nyonso. En tout cas, mpona ngai, bandeko bazalaka makasi. Nzambe nde azwi. En tout cas, bon, pasi pasi eza na musique. En tout cas, napesi mpe merci mingi na JB mpe ndenge akende koassiste, voilà. Beaucoup de ke Zulema na obela, Zulema maladi nde bandi lelo te, depuis kala aza mpona sucre nono. Zulema wana obela depuis kala, bambasu, bamaladi, bapota. Donc azalaki da malade depuis kala. Donc au fur et à mesure moko azongi, ye moko asali bo. Donc koakize JB mpena, c'est ça. Ezala mpe kaka moi monde na musique. So oza star, oza grand, bakokasaka mabe mpo na yo. Mais pour moi, je pense pas que eza yango, eza mokano na Nzambe. Monga na dutaka biloko na fort, na dutaka nango fort ya mokano na Nzambe. En tout cas, bakize JB te, faire un succès te. Oza koassume. Nazoexplike makambo na biso, eza vrai. Et puis naloba bertela baémission ebele asala na yo, oyema naloba na mpe esalema. Ntango atie date wana, omwakala mingi te, akoefface bapage na ye, affiche ye, akoefface yango, omona. Nalobi Ferre na carrière, Ferre na carrière ne mobimba, yoka na biso, yoka na biso. Lomo Ferre depa banda musique, na carrière na ye aka na trois concerts na poto, basale mythique, na basale mythique 3, Zénith, Genève na Adidas. Esili ti lelo na basale mythique 3 na carrière na ye. Akotaka na prison. Baconcert mpe na poto ebanda. Yalelaka kaka mama, tozalaka mpe baréaliste. Quand je vois les Gaulois baleka ma TV bokanga moko, bon, Ferre Gola komoni kaka boye, aza retardé mental na musique. Omoni Kofi ana plus de 70 album ebele. Kozala album ebele eza kozala grand te. Okozala album 10, 20, nga kaka moko, oza grand te, omona. Donc Kofi akozala baalbum ebele, mais Fally aleki ye mosika na baréalisation. Boya aza catcheur, ilinga catcheur te. Mais les gens comprennent les choses mal, hein. Omoni Congo oyo, faut aforma ntango, parce que eza bato mosusu nayebaka te, faut baréinitialiser Congo. Ese ndingo ya catcheur. Président kuta aloba na biso déboulement, ti lelo déboulement wana. Edingwe mpe ya sonam azalaki nganga, ye catcheur te. Yo otemi kuna mosika, biso bokwei yo ya catcheur wa moto akisi ti catcheur, bameneke makofi, betie motu bakao. Chance bamema na bango na baamérique. Mais akufi mpe ya sonam, mais aza catcheur nde te. Po moto akota na nyoka, moto epeli, atobe motu libumu, wana catcheur? Ce sont des nganga, ce sont des féticheurs. Organisation matanga Edingwe, 20 000 $ ebele. Moi tomoni mwana nous étions surtout mwana azodéclare. Adéclare ti. Basali matanga malamu te par rapport ndenge. Ce sont des voleurs. Na mwana pa moyibi. Bongo emonani te. Na mwana Edingwe moyibi, ce sont des voleurs. Na mwana Edingwe moyibi. Vrai voleur. Ya kanela bato ya ba moto alobaka mne akani. Aza moyibi, akananga bosa kwa temps fort. Mwana Edingwe vrai voleur. Yo papa mina kufi. Bato na ba temps fort. Papa mina kufi, atiango papa mina kufi, bakundele ye o mbongo. Yo oyeliwa te mpona mbongo. C'est ça, c'est des voleurs. Awa baleti nini? Bazwa 20 000, bapesa 1000 $, moto eza kufi, ake bakunde, esi esili. Donc bayebisa bazwa mbongo, ce sont des voleurs. Famille Edingwe tout bavoleur. Mama nanga, mbongo kuta ekomi na famille na bango te, nani. Ce sont des voleurs. Fédération. Bofuna nini? Papa bino akufi, bakundeli bino ofele, parce que batia mbongo na poche. Akobela ministre ya sport, ministre ya sport moto abimisaki mbongo. Na bien, ministre ya sport alia mbongo pa eza mbongo ya matanga. Ce sont des voleurs. Un réel plaisir d'être là pour vous présenter cette grande émission. Merci à toutes les personnes qui sont branchées en ce net moment. Babi, c'est notre tout premier numéro pour ce mois de mars. En tout cas, merci à tous les abonnés. Il y a Flair Monde TV. Merci aussi à notre DG Flair et Dembo Wembo plutôt, soldat Tamakasi, moi Samandef. Merci à toi aussi. Merci aussi à Dunia Kabiro, mon réalisateur qui est toujours derrière la caméra. Babi, votre simple journaliste Berthelin qui est toujours là pour vous servir. Aujourd'hui, je ne suis pas seule, je suis avec Patient Kabeya, un analyste plutôt communicateur. Avec lui, on va essayer puis une fois de parler sur les actualités obligées net au Etali Bongo Musique. Tu peux m'aider que je puisse reprendre bel et bien mon invité qui est Patient Kabeya. Bonne. Bien, très bien. Bonjour Bertela. Bonjour à tout le monde. Bonjour Mandeko Tout Patient Kabeya. Et puis bonjour Sunda ba tout, bana Poto, bana Londres, bana Brazza. Merci beaucoup ba fan Brazza. En tout cas, c'est moi 3 jours à Brazza. Et puis bana Mwanda, j'arrive avant là, dans il y a sous la Makassa Yasmine. Merci beaucoup de l'invitation. Merci à tout le Patient Kabeya. Maman Nadine depuis Paris. Voilà. Brazza l'équipe bien. Très bien posé, ça va. Kendo Sani, projet Zakini. Bon, bah, projet, en fait, ça projet Zébélé. Zébélé ONG, je pense, au Calamine, on appelle la Turquie. Donc, à partir de Brazza, on dit, quoi. Voilà. Mais ça va. Tout ça sponsorisé par la Yomoko ou bien ils ont. On appelle si Yasmine Matata, on appelle si Mboto, ça, Yasmine Matata. Donc, il y a la base. Donc, ça, maman Boboto, et puis, ONG, la Saka. La Saka ONG. Il y a un état Moussasiko, nga. Baba warrior, la vérité à moi. Baba warrior. Donc, comme il y a un baba warrior, parce que quand on a sans position. Aussi Brazza 3 jours. Pour na bango. Ah d'accord. C'est la question Turquie. Pour na bango donc eza ONG ya mère. Donc tant bon ça va bon voilà. Donc toi même communicateur de Non, moi je suis analyste pour tout le monde mais rien que la vérité. Donc non le artiste WhatsApp ça na bosolo. La vérité au pas l'équipe banina voilà. D'accord. Voilà. Mes condoléances Najib Mpiana, il va encore de perdre son artiste Zulema, et puis mes condoléances à la famille biologique de l'artiste Zulema. Passez KBM par rapport à ça, par rapport à ça plutôt. On a fait Nangaï, donc ça ne m'a pas si parce que nous avons fait un ami à 155 dans la commune qui n'a pas Poulieri, Zulema, puis la vie n'a pas 4 nous avons mis donc ça liwa eza mpona motu nyonso en tout cas mpona ngai bandeko bazalaka makasi nzambe nde azwi en tout cas bon passe passe eza na musique en tout cas napesi mpe merci mingi na JB Mpiana ndenge akende koassister voilà. Beaucoup de personnes commencent déjà à interpréter très mal parce que JB Mpiana à peine même auti koperdre Seguin Mignon, lelo so aperdre Zulema, beaucoup de personnes commencent à interpréter que JB Mpiana baje na ye. Non, mais na logique oyebi ke Zulema na obela Zulema maladi ne bandi lelo te depuis kala aza mpona sucre non Zulema wana obela depuis kala bambasu bamaladi bapota donc azalaki da malade depuis kala. Donc au fur et à mesure moko azongi ye moko asali bo donc wakise JB Mpiana c'est ça ezala mpe kaka moi monde na musique soki oza star oza grand bakokanisaka mabe mpo na yo mais pour moi je pense pas que eza yango eza mokano na nzambe monga na bitaka biloko na fort na bitaka nango fort ya mokano na nzambe en tout cas bakise JB te. Bon, je vais que JB va passer ma temps très difficile na baliwa ba nyonso ba artiste mais bakise te ça arrive toujours ceux qui me prend pour artiste moi kufeli on artiste toujours artiste tout le monde qui on a fait rigola tangi gola kufaki tout le monde qui on peine fali poupa oyebi Bertela na biso eloko moko d'accord biso ba africain surtout congolais to ba ignorant donc ce koyebisa ngai faye zule masala 200 ans toki kola face à 300 ans donc soki artiste mission okufela te abeta 900 ans 900 ans babiloko ba Noé sikoyo oyebisanga oyo makala donc soki oza musicien oza star soki okufeli mabe ezanga yango kaka te balobaka kaka mais mpo na nga je pense que eza nango mokana nzambe nzambe nde apesa nde maswaka c'est ça. En tout cas soki oyoki makelele oyo tosala vraiment émission na espace eza na balabala en tout cas veuillez vraiment nous supporter soki ozoyoka mwa babruit bato bakoloba veuillez vraiment nous supporter. L'actualité nous oblige beaucoup des artistes congolais bazo déjà ba concert na bango pour l'année 2025 tout le monde déjà Werrason déjà bandaki déjà pour déjà porte et puis d'autres artistes bazo continuer Ferre Gola le 7 juin na ING. Te affaire obeta te betela parole. Ozala na problème na ye nga nayebi mama Ferre na boyi parce que biloko to asala nzambe aventure obeta na ye te toza awa aventure par rapport à quoi asigné contrat bien asigné bien ata noté bien ouverture déjà ya billetterie de esalamaki ata noté bien atangi bien te atangi bien te boyo yo akana tanga noté bien bien te noté bien kobanda nota bien noté bien soki oteki babillet te okobeta te atanga yango beta ata inesa noa bon na yo na yo arene ezalaka eza mpona noté bien noté bien noté bien atanga yango bien te babillet te kamaka bien te kasi noté bien okomaki so oteki billet te okobeta te babomele bagaulois après. Aye koya te boke osuma bien nini po eza ya kokangama. Voyez, donc oyo eza important, mama tali so big Werrason, napesi Werrason mbote et puis félicitations na Werrason parce que atondisi salle, tomoni concert. Voyez, nga nazali mpenza content, mais mama etali Ferre, Nzambe alimbisanga mpena Ferre, mama azobaka asala yango te. Code 16 ezoya. Mama nabi Ferre aso succès te. Oza koassume. Nazo makambo na yo eza vrai. Et puis naloba bertela baémission ebele asala na yo, oyema naloba na yo mpe esalema. Ntango atie date wana, omwaka mingi te, akoefface bapage na ye, affiche ye akoefface yango, omona. Nalobi Ferre na carrière ne mobimba, yoka na biso, yoka na biso lomo Ferre depa banda musique na carrière na ye, aka na trois concerts na poto, basale mythique, na basale mythique 3, Zénith, Genève na Adidas. Esili ti lelo na basale mythique 3 na carrière na ye. Akotaka na prison yango, baconcert mpe na poto ebanda. Yalelaka kaka. Mama, tozalaka mpe baréaliste. Moi, quand je vois les Gaulois baleka ma TV bokanga moko, bon, Ferre Gola komoni kaka boye, aza retardé mental na musique. Ah, je te dis. Oh. Quand même tes mots, hein, napesi bino mbote masa na ndenge mabe te. Ferre Gola aza retardé mental na musique. Par rapport Mais c'est bien, baretard ebele. Donc toi, lundi aza mercredi déjà, toi janvier boya abula en février. Donc aza retardé mental na musique, bien na musique. Il y a déjà afiki mpe retardé mental te na musique. Donc aza ma retard. Dis-moi, Ferre, vandi boye, otuni golo na plateau, botuna bango baka grand chanteur. Papa, mon grand chanteur epeseni toza Ferre Gola ata aza sept trophée te. Oyambaka soki kome nani, pesi nanga kome nani na misaki 100 $. Oyebi miso wana 100 $ pa chuchu de Gola, yango ozwa na mesa paf epa landri bana tangi nanga sept ofa Ferre belle fa eza te, parce que Ferre Gola aza bon toke mosika te. Bobenga Ferre Gola grand chanteur, betela napesa bato devoir lelo na maison mère. Ferre la nzembo moko te ma meilleure chanson eza te. Eloko ma meilleure chanson, nzembo ya akimisa ngai eko akimisa ngai, je sais pas, JDT meilleure chanson. Mais Ferre azalaki wana, pa Wera o grand chanteur azalaki wana, ebima te. Okumbisa ngai zemi wana to babetaki le marquis ntango balongwe. Pa Wera, pa Wera ye beta Victime d'amour. Te, ntango nzembo oyo napeta biso école. D'accord. Yango naloba kuna biso Erik Egwanye bambilo mosusu mo bembo tala ndenge nakei koluka meilleure chanson pa Wera. Ferre azalaka te, alongwe akepa Kofi, bakute na Fally, ye na incessicide, Fally na pharmacien, Fally meilleure chanson. Ferre azalaka wana wa deva tolongwe, akende le marquis, abisi 100 kilo na amour intérêt, JT meilleure chanson ya JT eleki. Donc soki esanga Ferre kimeilleure nde ezala kote meilleure, ezalaka obundi, ozwi trophée. Ozala na problème na Ferre Gola? Yani vérité, na problème na Bagaulois comme ça fait danger bango moko na vide, ni trophée malonga, ni disque d'or certifié, ni eloko, ni nzembo te meilleure chanson. Ferre grand grand ni. C'est là, je n'avais même pas fini ma question. Mpona kati na mokuse, soki Ferre aza grand, aza batrophée ebe na voix na ye, oyebi garu oyema si tu crois que j'ai une peur, oka voix na ye. Musique eza voix te. D'accord. Musique eza voix, musique eza faut oyeba nde musique omoni. Donc kozala grand neti Fally, Fally, Fally aleki bamusicien nyonso nabe na preuve yango so tie te mpe nalobi aleki na Kofi. Abeta baconcert, mais ezala na balive, na balive te. Toke mosika te, Fally atuma meilleur live kaka mingi tas siko ayebi oyemba te, so ami meilleur ndeni. Baimage nango na nsima tomonaka nde. Mama, musique babeti, musique yaka mosala joueur so abeti mbala mi meilleur joueur, pese trophée meilleur joueur. Yo compare Messi na Maradona, bato yiki no Messi aleki na Maradona, mais ntango bato ate Maradona vie na ye, mais aleki ye. Lelo oyo moni Fally eza temps na ye na ndenge mabe te. Napesi wata goka mbote place aza comprendre Fally ata na ye. Boti kosala débat ya Fally na Ferre, bolongolaka yango po Ferre aza awa, Fally aza awa. Donc ntango Fally, so Fally ayi awa, ntango alongwa Ferre aye, donc Ferre afali alobi, on comprend. Mais parle de ça trop, hein. Mais je dis oyebi pwani na monde, na monde bato bakokanaka te. Ata mapasa lipasa boko akobotama 12 heures, mosu abotami 13 heures. Donc Donc lipasa moko azalaka. Il faut quand même reconnaître aussi que l'artiste Ferre Gola, c'est notre grand artiste de la République démocratique. Ya nini asala nini na grand Ferre? Ajouta nini na musique? Ajouta nini? Ozo rien. Ajouta rien même na rumba na biso. Rumba, mama, rumba. Ferre ajouta rien na rumba. Patrimoine culturel okoma marumba oyo eza mama kala. Ferre asa ajouta rien. Bon, rumba nde epesa biso nini? Fally aye moko, Fally akoa amoni lelo obi obi kisimo Kimbangu. Debo Kimbangu akufa, Kimbangu mosusu azalaka, Nelson Mandela akufa, aza mosusu azalaka, Adam azalaka moko, FK moko, Jésus kaka moko, tout ata Fally mpe kaka Fally ye moko ata na ye. Donc botika kosala débat ya Fally. Fally atondisa salle, atondisa te, aleki bango tout na Kofi. Mais pourquoi vous arrivez de comparer Fally et puis Ferre Gola? Parce que bango na bango mutu azosala mosala. Nga na compare oyembaka bagola wati boni okompara bango ti. Toi aussi, tu arrives à des comparaisons, des comparaisons. Nalongoli yango bi bokompara bango te, nalingi ne comparaison te, naboyi comparaison. Mamuna eza vérité, parce que bango baka na plateau bete bofandi dule pa fandi, bazokosa na bango. Bino bape kimia pose, bopekisaka bango, botunaka bango kaka non. Bon, Ferre asala nini na musique? Na voix na ye aleki nani? Na voix na ye soki ezabi aza retardé mental na musique, je te dis. Mpona ndenge logique boye omami mutu banga takusuma papa, makambo takusuma eza wa te. Toke na musique kaka boye, bolobaka pwani, bopekisaka botuna bango. Ezosala bino mpasi ndenge aza koaffronter ING Arena. Affronter ndenge nyonso na Fally otida wana, c'est-à-dire Ferre afali alobi, donc Fally aza leki ya ye, aye esa obeta yango mpe fo oyeba. Mais nga na ye so déjà billetterie ya billetterie. Omoni, Ferre aza, c'est un garçon moko aodise bagaulois. Donc c'est un type moko boye azodrise bagaulois, babi bablé bayeba te baosala nini, baka na bakande bakosolo bango boye te. Taka annonce date na ye, bagaulois biso bakomele pardon, tour osala biso su mabe te, tolembi. Balembi pendant combien de fois? Parce que c'est seulement la première fois que Ferre Gola a reporté concert na ye. Bongo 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 baconcert ebele, concert Angola yaki porté, concert mbongo afula na terrain ta na Congo akisata awa yaki annulé, Angola biso annulé, ati yo Arena annulé, atia Bercy, Accor Arena Bercy annulé. Nango yebi yango te, balembi na bango. Fally Ipupa aza grand na musique na biso, basala tu Wera abeti, Fally aleki na bawera na bajibe, aleki bango tout. Un peu de rectification, parce que quand tu touches bah Wera ensemble, tu touches ba JB Pierre, ba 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 Koffi Olomide, baza ba légende na biso. Te ba légende te, ba légende te, ba légende te, ebi légende, légende ya bagrand calé nde balégende na musique. Kofi légende te. Omoni, Fally aleki Kofi na nini? Omoni ngaka so tope yango ya bagolo ebia bakimanga na plateau. Omoni ti comme ya Bogard de la presse. Mais quand on expliquer biso? Na expliquer sikoyo vérité ponga ni motu esalaka sikoyo makasi. Omoni, Kofi ana plus de 70 album ebele. Kozala album ebele eza kozala grand te. Okozala album 10, 20, nga kaka na moko, oza grand te. Omona, donc Kofi akozala baalbum ebele, mais Fally aleki ye mosika na baréalisation. Fally plus abeta basali nyonso Kofi abeta, mpe aleki ye. Parce que nakokata yo. Pour toi, Patient Kabeya, analyste de makambo ya musique, communicateur, comment on peut reconnaître un grand artiste? Par la voix, par des œuvres? Ouais, un grand artiste bayebaka ye na baœuvre, na baréalisation, c'est ça. Donc yango Kofi Olomide aza légende te parce que Kofi aza légende te, a légende te, yango nakosaka nde bino. Selon qui peut être artiste, artiste bayebaka tomona yango te. Martin Bakole aboni boxe, azo ceinture, aza grand, c'est ça. Soki ntongo obetaka musique, babengo grand par tu as fait quoi dans la musique? Kester mene tobenge grand parce que alesi synthé piano pampa. Kester mingi bayebi yango te, aza grand. Lelo mokombaka o te Wata na Fabregas, namona yango bato maboma. Wata aleki Fabregas na mosika. Oh. Mais je te dis, nakobeti so ayi te ati. Parce que il compare ça peut-être il y a carrière pour Fabregas. Michael Jackson kutu na omutema opakanda sa eh asaka tibi kama mwa milliardaire. Musique eza tube, musique eza ba mérite. Yo migrant na vite, yo omona Fabregas na ba mebele aleki Wata, c'est faux. Wata bana musique na 98 pas JB 6 mois. Wata longwe ake 99 pa Wera, bakeki eza Kibwisa. Wata esa bavocal oyo Ferre Gola ayemba na Kibwisa. Wata esa bavocal oyo Emile ayemba na Kibwisa wana. Fabregas na palais. Wata na Marti, Fabregas atie mapapa boye, moni papa boye ya lagom, Fabregas alati boye. Alati boye. Omoni? Na Marti alati boye, Fabregas. Ya la oh te oza cher, oza ozara. Ata ya lagom. Ocomprendre? Abukana mi na bambi na Marti, pas que ta wata. Yo mbongo alete osala vertige. Mais na ninga mabe te kasi kala nga mutaleta. So musala ya ya communication. Bongo yebisa ba Gaulois tout hein. Yebisa ba Gaulois tout balobelaka Ferre. Soki Ferre akufi mosala mpe esili. So Ferre adaye mosala mpe esali esili. So nga soki motu ba alobelaka akufi na ye nake naleta na carte na nga. Emoni baye kota auto école eza mieux avant. Omona donc Toi, tu crois que bato ya Ferre Gola bavivaka kaka na bapoche ya Ferre Gola parce que bafuta na bango te bala mendiant Gaulois aza mendiant nga tozala kuna. Les propos langage que son hôtel. Attends, omoni Gaulois, tous les Gaulois ba mendiant. Ah. Non, nalobi yango. Tout le monde na basayo ah biso to ekiri to ti mareza na basayo to to omona ya ya penga likofi ko ba ba ya rabo. Omona donc mpo na nga comparaison na totika badébat ya comparaison ya Fally na Ferre. Fally a likolo, Ferre na se. Botika comparaison ya Wata na Fabregas parce que Wata likolo, Fabregas na se. Yango nga signé Stade de France. Ye ba annulaka mpe Stade de France, Fally Ipupa. Na annulé te. Annulaka ngo auparavant. Na biba annulé na atie date te. Na atie date. Atie date te. Te maleme parce que tokoswana te. Likambo Stade de France ebanda lelo te, c'était depuis 2024 likambo Stade de France. Ayaka mpe alobelaka biso likambo. Oui, mais vous êtes date. Tour mpe tomoni mpe na sommet ya babenga ngo ni ya francophonie ya nini euti koleka awa, annonce likambo ya Stade de France. Sikoyo ntango azosala annonce eza affiche. Akobanga peut-être kotia date. Omoni Fally. Combien de places, je crois? Pardon, 80 000 places. 80 000 places. Omoni, omoni, omoni Fally andema politicien loka bafayulu bafe na biso président Tshisekedi na ndeni. Avant beta Stade de France wana, il faut tana to ya musique na yo, il faut obeta okina baprovince. Tomona Fatshi a ntango awaka président akende Lubumbashi te, asali propagande, ake Kisangani, ake ake Mbujimayi. Ntango sikoyo bato bakoya bavote ye. C'est ça Fally. Yango akende baprovince, Nantes, Lille, Lyon, abeti baconseil mpo alokota bato mpo na Stade de France. Na tie date te, alinango ndeni bozala tia date bakutonga mpo na ebetami te. Fally lelo oyo tala moko kompani ya Fally te, atia date, atia date te, ada likolo na musique, c'est lui. Est-ce que je peux finir ma question? Voilà. Pour la moni otoki mingi mpona likambo Ferre Gola. Ouais. Na déclassé Ferre Gola parce que tu as dit que Ferre Gola robeta na ye te ya koannuler date. Aza retardé mental na mina bana moya po fela na retardé mental na musique. Retardé mental. Oui. Héritier Watanabe auti kobeta. Fela bula ndenge lundi ya mardi selon ye. Loba na. Naomi Mbwebwakanda, mon ami personnel depuis Paris, des big salutations à toi. Héritier Watanabe a signé Drum, Drum avec 3, 300 places, je crois. C'est 3 000, je pense 3 000 et quelques. Oui. Mais où t'es dans l'écolo, hein? Kitty, pourquoi? Non, il y a salle, il y a salle mythique. Salle mythique, il y a 500 personnes, il y a salle mythique. Beta, on est après ça bien. Tu comprends quand on dit ça? Non, Wata, on est ma bête, après Fally, c'est Wata, la logique. Musique qui part ajouter. Musique, il y a bon, je suis mais c'est Wata, la musique, la minute. Pourquoi tu as la salle? Ah, où t'es mis album na 2024, ah, mais chemin de la gloire. On est bête, c'est concert. Bête, papa. Iou. Bayaka, ba Déborah. On na ba te. Na tambola na ba terrasse mingi. Du ya takabi, na tambola mingi. Na je suis franche, na ba terrasse mingi na yoka kaka formule 7 to dynastie. Na yebi te soki na osala ba erreur. Naza na nga na parti pris te, mais quand na ba terrasse mingi na tambolaka, soki nayoki formule 7 te, ezalaka dynastie. Apo atieli biso babiloko ba DJ. Oza muta message, omuta message. Bosiko, so omuta message te. Soki tina okamisinga. Ah, Wata ezobeta, tous les bars ezobeta, je te dis. Omoni banzembo wana ebeti baconcert wana, nde ebeti la scène musique atiaki na droit wana mpona baalbum wana ezobeta. Tomona yango ti clair, je te dis. En tout cas, omoni basentiment so toka nango ba TV, chaque fois mona moto avandi azomonte na monoko be bongo te, akosa likambo oyabi yango lokuta. Basalaka débat na musique, totika vie privée ya baartiste. Bagolaka neni musique eza boye ye mwasi na ye, mwana na ye o okomi kuna ndeni. Fally aza moto apusu te, Fally aza médecin te. Aza musicien, Ferre mpe aza musicien. Toya siko kobakage wana. Est-ce que Ferre Gola avec Héritier, qui on peut donner quand même la chance que azobeta musique oza kofaire évoluer mboka na biso? Héritier. Par rapport. Mais la organisation, ça me sonne très bien, ok, bien. Un succès, après, bien. Très bien. Tu sais que partout Ferre Gola, quand on a l'écart, kobeta musique, il parle toujours de l'Est de la République démocratique du Congo. Est? Oui. Ferre. Avant de commencer ma musique, maman, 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 s'il vous plaît. Ferre Gola abeta marti awa, abeta mbongo na kinango esakina nango. Ferre Gola abeta conseil mona awa. Sora kendaki nango, est-ce que toi tu peux savoir? Hey! Ferre akenda mbongo na Est bo bato ba filmer te ni photo. Conseil Arena Adidas a dédié qu'on peut prendre Est. Ozobala monoko kesa olobi na monoko keki soki opesa kuna tomona Fally apesi bakaye bana kuna aotonga baekole na Est na Goma. Fally akenda, toma baimage bongo te. Soki Ferre akenda te po wana Fally mpo apesa baambulance kuna, tomona bambese babiloko. Soki Ferre apesa nini? Ferre Gola ana ONG moko te oyo esungaka bato, ana eloko moko te. Mais bon, koyemba Est, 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 oyo na monoko esili ke poser ba acte po sunga bato poser ba acte. Mais à part Fally, il y a beaucoup de personnes qui peuvent poser ba acte, ba poser ba acte. Natangi comment Fally, parce que Fally po ba tina France Marco Nzabo Marco Nzabo tango mboka mboka na biso ya na guerre, atangi ba pays belé dans la guerre, mais atanga biso te. Fally ya yebisa non, eh monsieur le président, vous avez oublié le Congo, biso na guerre na Est. Fally a rappelé. Qu'est-ce que tu dis? Si tu as bon nom, maintenant sur la ninte. Ah, il y a beaucoup de faire, il y a beaucoup. Oui, c'est moi. Il y a pas de sur les kauka. T'es yembe mutu, oh yemba. Ah bah maman ça n'a tout. Et moi Kelly, et comme petit challenge na TikTok, et comme na pas yembe sur les cas. Fais go la merveille. Et dit badieta. Ce qu'on doit se faire. Bagola ku dia faire go la musuba boaka faire go na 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 channel. Il y aura ce qu'on fait ici quoi hein. Abandi Jessica Vilou, Prince Bakata baninga na ye. Muzeki Ndingu, c'est l'homme fixé. Muninga keki baninga baza grand, ye ake. Donc musique eza donc au moins ya feeling. Baza baninga baza ba grand. Bon tu ta baninga fait. Si je n'ai makasi, oyebi ko détourner nga ba chaîne ba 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 question na ngai. Na sali bongo poto. Oh, na sali bongo poto. Bon pour ma fait ici là actualité na. Mais tu sois conseil na oh, ce qui be ING ING na. Code 16. Ah, ezani. Featuring ya Ferre Gola oza pe kala mingi te na wer ensemble et ça la vie. Ah ni comment on? Album Ferre Gola zo makala mingi te code 16. Oh mais na makopa cha code 16 zo. Je na fazer wa. Tcha. Na bien. Fais tout ça featuring. Ya ba uta ko kale lo akabi. Bala mambila, eloko eza te papa. Oh. Eloko bala ngote. Un bon maître, il y a artiste musicien, soit un grand à côté artiste naie, à côté maître naie, tika boy. Il y a sim la vie na comme na James Kabengele. Oui, James Kabengele. Il a similé Mbeli, bon, il a tobolé libum. Dis-moi ce quoi comme ça, bon voilà, cité naie. Ba wara ba kota sukuna te ba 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 spiritas. Non, maître a bon te maître na humble. On a bien, on a te tem saka B52 boy, à ta veste. Te ça bien ma kouf. Au moins ceux qui n'ont rien bien ma kouf ça n'est pas B52. Papa patron. Baninga ba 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 mettre ba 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 partout. Yo vandi na bolongo wana coin omela gene belé bandi bitumba. Ya mpe Koffi Olomide boyne obe kopesa bino invitation. Apesi na ye Ferre Gola na pona hippodrome na ye parce que bamoni ke bino boza wana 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 biso. Koffi aza hypocrite. O comprendre. C'est père moi hypocrite. Na linga logique. Aba mutima passe ne fala le kai. Pasi nzaka place wana. Papa na ya yoka motema pasi mwana leki. Yesu mama kosala koleka ngai. Yo kosala mieux que mama ya bino. Père akotanga classe asuki azani ka diplôme simple. So nga na na licence. Mabe matangisa na classe. Na leki ye. Botika biloko bozanga papa te papa na leki père na biso. Na logique abongo te. Na leki père na soko eh na licence père a gradué. Na leki père. Na leki papa na classe. Atangisa nga classe, akomisi nga grand, akomisi nga niveau na mais naleki. Oh père biso maman, père biso asala dactylo, nga asala machine. Naleki te. Okolo mda otondisa. Oh. Natondisa ni. Ese ko betama. Ba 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 conseil bien on les a annulé. Tozaka awa. Betela, botika biloko zaka. Ote. Ba biso ba ba misa kala ba lwambo, ba kesa ba te ba leki te. Technologie échange. Lelo ba ba misa ko mettre ba trophée comme ya. Soki oleki oleki. Lelo bato ah kati biso mwasi Maradona, ah Maradona aleki Messi, okosi wasika kanga, mais Messi aleki na ballon d'or, tout bamérite. Selon toi, parmi les trois albums oyo naotangela yo, ouais, album oyo ya Dynastie Volume 2 de Ferre Gola, Formule 7 de Fally Ipupa, Chemin de la Gloire ya Héritier Watanabe, nako bakisa su nani, Fabregas, album na ezalaki su nini euta koleka, le nom m'a échappé. Parmi ces trois albums wana, album nini oyo omoni ke battre record ti lelo, ezocontinue à Mais album ebattre record ya Formule 7, ebetaka ti lelo. Formule 7 ezwi bamérite ebele. Toyeka kaka na possible normal, otangi koma badynastie wana, tozwa kaka mh ya Fally, eya na 53 000 vues na YouTube. Ozwi Visa, ela 4 000 apamba. Ozwi Écologie, ana 2 soki 2 millions. Ozwi Mayday Mayday, 80 millions. Bo Carte Rose eza na combien? Yo mpe olandela makambo affaire makasi. Mais nga na chercheur te. Na suivi. Nga na chercheur. Wana ekomi soki chercheur te, mais ekomi nde kidiabo. Te, diabo te. Oyo kota Ferre Gola, olandela yango makasi. Nakosi, petit Fally aza na bone ebele koleka Ferre na TikTok. Ko totala, nakosi te, petit Fally ayaka Ferre na bone ya TikTok. Mais Gola koya afininga. Bapembe ya guvele, Golo abeta bino. Pemba lokuta, pemba nini? Buku abeti pembe awa, toke na sali, tovandi, atonga Ferre. Sikoyo wa pembe bokadi totonga biso, totonga Ferre. Ah, fala leka kaka, mais awa atondisa yo arena biso tu, ngai Fiston Frappe, Gouve, Bogar nga na si basele wana sayo jour fala beti yo arena butu nango na ntongo, biso bashoboka boye, i atondisi, atondisi i jwa likolo. Mais na émission boye, pembe tete, bato na gouve na plateau, nzemba babi nde omena Ferre ya Dynastie kao titre yango ezani, ayebi te. Soyebela Ferre na ntinani, bakota bafinga ngai te, bakota TikTok, petit Fally na Ferre. Kozala musicien, kozala na nyonso, baréseau tout. Fally na 9 millions, Fally aza na 9 millions 800, 9 millions na page na ye, page ya Fally ya Facebook ana 9 millions. Oke na chaîne ya YouTube ya Fally, ana 4 millions. Ferre ti lelo na chaîne ya YouTube nakoma 1 million te. Na page na ye aza na 1 million 800, page ya TikTok. Soki bagola basalela telefone oyo. Wani preuve. Naolakisa yo, babibenga mobondo, mobondo, mobondo. Bon, mobondo yango ezalaka na nani na monoko, bake s'abonner, basali bacomba boye. Tous les Gaulois ofina ndenge ya Facebook. Bazwa baactualité ndenge ya mobondo. Mobondo soki euti wapi, bongo te. Nzembo wana eswa bino. Mobondo asa. Biso bagaulois. Bakoya mobondo. Na U Arena tokoya. Bakende mobondo na page ya Ferre, bas'abonner. Bakende mobondo na U Arena, fo babeta yango mpo etika billet te. Bakende mobondo na ye. Abochange, ekomi so ING. Donc Ferre Gola aza na problème, aza retardé mental na musique ya pamba te ya bona. Donc ye azali kaka mafu mafu, esili mpo na ye. Toki Werrason aza kosigne mpe kala mingi te U Arena. Werrason. Aosinga yango kala mingi te. Nini epesi ye force? Moto apesi Wera force makasi, napesi ye na mbote ya secret, na misango ya miso na bino. Moto asali, moto liboso asaliki no Werrason lelo abeta sale wana Grand Paris, puis lelo Werrason ato basali mosusu, Héritier Watanabe. Boyebaki yango te? Ntango Wera Wata abengisaki Wera na salle, la scène musicale, ntango Wera mati, même producteur wana masa na ye vie mpe azonga so poto nde Wera azongi. Oyo aza grand, Wera aza grand na misi, oui, neso vérité, c'est Wata. Soki etondaki, ezalaki nango mpona bagladiateur na bagaulois, parce que tomonaki bandelo oyo etomboma ezaka na sala, ezalaki kaka ya bagladiateur na bagaulois. Omoni, omoni, Wenge eza Wenge. Wera aza mpona motu tu ya Wenge, mais elo mo bato mingi baoloba ke Werrason abakaki, abakaki nani? Ferre Gola abeta Fally Ipupa 12. Voilà, toyebisanga sikoyo, est ce que Wera abakaki JB, abakaki Papa Wemba mpe ya sonam, abakaki vena biso Josa, abakaki Kofi, abakaki Kofi na? Donc Wera abakaki bato asola na bango te. Abakaki Kofi, abakaki na Fika, asola bango te. Bino bakosa bino kino Wera asola na Fika, lokuta, c'est faux. Yoka festival, nini? Festigola, Festigola eza affaire te. Festigola eza eloko oyo bana puta apesa bango mbote nanga JT baki 5 bagola mingi baka babétise ya biso na plateau na bino. Ferre oyo batiaki na a tête d'affiche, omoni batia tête d'affiche, bango nde bake koluka atosongo Festigola nde batie Ferre likolo. Festigola wera so nakutani na Ferre te, azwa mbongo ya baproducteur, azwi cachet na ye, omona. Donc wera azwa cachet epa baproducteur et non Ferre. Ferre na wera so bafandi boye, cachet yango ongomaka foto ti wera aza cachet na ye mpa baproducteur wana, eza ya Ferre te. Et puis wera jour abetaka mponi Ferre amataka te, mponi Ferre akaka te, so asola na ye, c'est grave. Na matanga apesaki mbote, ezakaka bosoyaki te, amoni JB koto mwa esa mbote eza te, basololaka te. Mais je te dis, basololaka te. Donc wera abwakaki bato, JB asolana, JB wera asolana na Kofi te, abaki bango bongo. Donc Héritier Watanabe nde apesa Ferre, mais Werrason pas. C'est cop. Ouais, je te dis. C'est assez. Mais j'assume ce que je dis. Il y a aussi les noms. Auti mpe kolota ndoto abi Robin Mondibo, ayoti ndoto Robin Mondibo po aza invité na concert na ye. Te, Robin invité ya héritier. Héritier. Aposaki kuta, aposaki kuta. Aposaki. Na banzembo nini? Ayema nani? Tchana boye, tchana boye, tchana nani boye. Ama tingi na Robinho. Mikolo nazoka obwaka eloko boye. Soki vanda na ye, ne lâchez pas, ne lâchez. Eh, non. Robin Mondibo. En tout cas, Robin Mondibo, l'artiste congolais, vraiment, invité, qu'est-ce que je peux dire pour toi? Nous sommes ici avec Patient Gabeya, nous sommes en train de parler sur des actualités, musique. Patient Gabeya, l'actualité nous oblige, l'enterrement de Dingwe, Motonangenge, grand quartier, Yamboka, République démocratique du Congo, nous a aussi représenté dans le pays à Libanda. Enterrement na ezalaki lobi, est-ce que tu peux avoir quand même un mot par rapport à l'organisation et Bon. à matanga ya Edingwe? En fait, j'étais pas là, mais on a vidéo ya matanga. Déjà, toyebi ke Edingwe aza grand ya musique na biso, aza nganga monene oyo toyebi. Donc azalaki sunganga te parce que atubelaki déjà, non? Oh, boy, aza catcheur. Edingwe catcheur te. Mais les gens comprennent les choses mal, hein. Omoni Congo oyo, faut aformata yango parce que eza bato mosusu nayebaka te, faut baréinitialiser Congo. Ese Edingwe catcheur. Président kuta aloba na biso déboulement, ti lelo déboulement wana Edingwe azokoka. Mpe ya sonam azalaki nganga, ye catcheur te. Yo otemi kuna mosika ya biso bokwei, yo catcheur wa moto akisi ti catcheur, bameneke makofi ba betie mutu bakao. Chance bamema na bango ye na baamérique, akufa. Mais akufi mpe ya sona, mais aza catcheur nde te. Po moto akota na nyoka, moto epeli, atobe motu libumu, wana catcheur? Ce sont des nganga, ce sont des féticheurs mingi yango, bapasteur toyebi yango. Bato makiona mingi. Voilà. Makiona eyembami kuna. Bato makiona mingi balekaka kuna. Omona pasteur tena na kati ya église, avandi ne boye, atali na libumu, amiso tomoso na libumu, nakomi aquarium, sito ne nganga to tomoso ebimi ya ndenge donc soki yango aquarium na ndako pa. Likolo nde bibi mutu na kati ya nzoto. Bajo basaka et puis baa basimaka nake pa dadi nga nayebi te. Donc na Congo oyo, y a des faux pasteurs ebele, banganga bakoma bapasteur, atangi bible ebele neti Mogisho wana, c'était vrai nganga na Burundi. Ouais, un Burundais vrai nganga Mogisho, mais lelo na église pasteur. Organisation matanga Edingwe, 20 000 $ emene mwa tomoni mwana nous étions surtout mwana azodéclaré. Adéclaré ti. Basali matanga malamu te par rapport ndenge Ce sont des voleurs. Na mwana pa moyibi. Bongo emonani te. Na mwana Edingwe moyibi, ce sont des voleurs. Na mwana Edingwe moyibi. Vrai voleur. Ya kanela bato ya ba moto alobaka mne akani. Aza moyibi, akananga bocha kwa temps fort. Mwana Edingwe vrai voleur. Yo papa mina kufi. Bato na ba temps fort. Papa mina kufi, atiango papa mina kufi, bakundele ye obenga o mbongo. Yo oyeliwa te mpona mbongo, c'est ça, c'est des voleurs. Aloba neti nini? Bazwa 20 000, bapesa 1000 $, moto asa kufi, ake bakunde, esi esili. Donc bayebisa bapesa mbongo, ce sont des voleurs. Famille Edingwe tout bavoleur. Mama nanga, mbongo kuta ekomi na famille na bango te, nani? Ce sont des voleurs. Fédération. Bofunda nini? Papa bino akufi, bakundele bino ofele, batya ngo na poche. Akobela ministre ya sport, ministre ya sport moto abimisaki mbongo. Na bien, ministre ya sport alia mbongo pa eza mbongo ya matanga. Ce sont des voleurs. Bango déclaré comment? Papa bino akufi, bikuni ya mbongo na oti akuni ya mbongo na ye. Eza nano na mbongo te, Edingwe abundi na mboka oyo. Bakundi ye, bamisi eloko te, ni 10 francs. Batie pas du peuple. Po président ayaki. Est-ce que olingi nini? Mais décoration eza ebonga te na Mama, mama, ba décorer mabe, ba décorer bien asa daye. Nga kutu na daye kutu mpe na okendeki nayebi te. Nga totinga batolo ata ata elamba bofiniki nga na ke na nga. Na oyeba mama esala. Ouais ouais tena bango. Est-ce que c'était nécessaire que le président ya ko assister na matanga wana? Ah, moni. Que président président matanga. Bato ba kolela ba mona lokola moi sous forme de distraction. Ngai esepesi nga te parce que namonaki président biso akende matanga mpo na nini, po président santé ya bien taobela. Bon, donc pour moi na kamwe. Pardon, un peu de pardon, koseka te, wana aza président. Abeli adine fo moneke. Abela. Namoni moko dine. Président abela. Tiko de problème oyo to akosa biso kino liso ebeta liso liso kote ebetaka bataka komona nga. Combien de miso ebetaka ye ndumashi tangi komona ye kote mbujima oza président pasi. Kongo mobimba bataka komona miso ebeto a te. Toseka la maîtrise po tourner émission boyo. Wana président ya biso. Mesure de grâce. Wana facile non, nani mabe te, nani mabe te. Napesi ka conseil, non, napesi ka conseil na bandeko na biso. Ezaki président ya moni, président mito aza trop chargé na baguerre ba est comme ça. Fa pema abule nini ya kosala mpo makambo esi na est. Ce que tobomema matanga botemse pona otika vanda na ye. Na non, mais eloko alira baconcert, parce que lelo bafana bouge bakota baconcert, mais dule basignale nga émission ekomi na suka. Lacoste mpe azozwa concert. Moketonga Lacoste. 15 000 places na gymnase. Na Maribel, gymnase Maribel. Ok, d'accord. Donc les 12, les 12. Omoni te kasi sote mbala moko makasi. Non, omoni, musique ezala eloko moko boye na lobango chaque fois, eza chance ya motu. Eza temps na temps. Ntango omoni musique okozala janvier oza boye, okiti, février omati, ezala mpe bongo ti. Donc Lacoste na Maribel le 12 avril, tona concert moko na ye le 8 mars awa na ndenge ya Yolo. Donc le 12 avril, nasengi na bawengemani tout, bangando tout, bokende kosoutenir. Didier Lacoste. Tozela bango na concert moko fayaki babeta, c'était le même jour avec quel artiste? Abetaki na fe. Oui. Abetaki na municipal na Masina. Image kuta emonanaka. Te, abetaka, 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 abetaka concert, oui, abetaka na yebisi. Abetaki. Baimage ebunga. Soki ebunga, moto abungisa ngo. Baimage ya Lacoste na Kevin. Soki moto akende na disque, kuna. Nga ata na boxe Lacoste te, na tama disque na ye te. Soki ebungaki, me abetaki. Mais yo ozala pembe na vie. Nga na Lacoste, nga na Lacoste yo biso mobete banini okomprendre te. Lacoste aza ve na nga tiano musique ya part nakoki esuki wana, tokomi toke todame tobaye tosali tout, nazwi mpela nazongi wana ma famille, ocomprendre. Neti JDT, naosala ye promotion ya Lilita nde aza akini, napesi ye moto Lilita oyo le 7 oyo awamisa chef d'œuvre na ye, ayemba nzembo bien. Et puis boyebaka JDT ayembi na nzembo na Fally, eyembakala mingi te, featuring. Donc baza bato na nga, base na nga. Mais Héritier mpo asala featuring na Fally Ipupa? Oui, Wata mpe na miniti oyo bato bakamwa Wata na Fally sans physique avant to ano esila Wata na Fally. Donc musique ezalaka bongo, esprit. Donc Lacoste azwi sale wana, akobeta yango otie po bana wengi baza ebele, bangano baza ebele. Topesaki baartiste chance, bertela, topesaka baartiste chance. Tosala mosala na oyo très bien. Oza professionnel, donc oza omeli, oza professionnel. Ntango omoni Lacoste bongo, oh, conseil le 12, ah, soutenir ye ti nini oninga achite non. Non, on n'a pas besoin que acheter. Tobi que salle nde eza na mwa ebele. Eza na problème te. Puisse commencer même na ba 2000, ba 9. Lacoste aza, Lacoste aza grand na mboka oyo, ata apesi marti akobeta yango mpe eza chance. Oh, liche liche liche, eza esprit, musique esprit. Oyeba epa na beti yango mpe yoka nsini. Oyeba basanga Félix Wazekwa. Wazeka ezaki concert te, eyeba bamarathon, bazalaki bamarathon. Yo benga yango anniversaire. Abeta concert, bana babeta poto mike wana anniversaire ya Fally Arena, anniversaire ya Fally, abengisaki nde Fally aza abeta anniversaire ya Fally ya martyr. Ezalaki vie mo nayebi toza entraînement po abeta concert, bato beta bale bana miki kuna beta bale, bato baokima vie po nini. Musique eza temps na temps, soki osali boke, ok, c'est ça. Donc tu nous assures que la Lacoste akotondisa yango, akotondisa yango, pesa ye chance. Non. Oyebake bagola baza nsima na bino. Bagola nde banani? Ntango bakomona Lacoste akotondisa te. Bino bolinga bagola mingi. Bagola baza baaventurier, ce sont des aventuriers tout à fait. Seke tu bayebisaka bino eki nesi Virginie Manganga aza warrior ya ntongo, boyebi yango te. Faut pas dire ça. Dieu, je te dis vrai, Dieu me voit. Manganga asenga Fally, attends, asenga Fally émission, fala boyini oyo émission alors Fally akomisa atrouble comme problème na vite like akanda. Boyebi yango te, afrika na Fally, boyebi yango te. Na répétition afrika na Fally, Fally ke liboso like akanda, boyebi yango te. Muzeki ndingu afinga batune, oyebi lepate abi, oh, lepate yango nde nani ye mo abiki yo Fally aleki ye, boyebi yango te. Boka de la presse, boyebi te keno Boka alongwa papa conférence de presse na même ligne ya Fally, bapesa Boka de la presse moko te, akoma golwa te. Nakotaki moko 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 bokokamwa basi ebele wana. Totika sentiment, bakosa na baplateau na bino lokuta. Nazo na question moko, parce que quand toi tu étais chez Ferre Gola, qu'est-ce que toi tu as contribué en tant que Na contribuer, na contribuer, nakenda na tia Ferre Gola, na soutenir Ferre na makambo na nga, baanalyse na nga, na contribuer fake liboso akoka na Fally. Affaire akende ye kaka te, moke moke atelemi, moke moke atelemi, natiki na nga napusa Ferre kende atema kaka au juste otambola na te. Aza na notie poids père aotelemaka, donc retardé mental na musique de kende osete moninga afala komi kote kuna yaka na panveni jusque dans son coin. Batuna question nati soki ozali ministre tolingo mandani akata nani ndenge aza garçon moko boye, un homme qui se respecte dans son coin. Soki musicien te, anga aza motu moko aselesa na coin na ye, mwa agene na coin aveni ase respecte, parce que osala ngo osala métier. Moninga Fally, moninga Fally, yoka, moninga Fally atuni question soki musicien ngo ozala na bino na soda munduki kaka ti lelo akendaka masasi, Fally ake kaka feka na coin na ye, dans son coin. Fally abimisa premier album ezalaki na droit chemin, ti soki na droit chemin azobeta droit chemin ti Ferre asi na sens interdit, bainterdit ye nyonso ebandeki ya mabe deja mabe. Bandenge bake boye na sens interdit, vita imane eza pa wera ti abala carrière ne mabe ya lokuta ya sens interdit. Ah, oke siko wapi mingi na droit chemin boye ti siko. Robino Mondi balobi tu engages les problèmes, supporter les dégâts. Dégâts papa wani nakosi botuna bango awa. Makambo nalobi eza makambo esalema na émission, tolomona yango ti bobosana bilo ya kala te, botunaka bobosana bilo ya kala te. Donc mpo na ngai botika badébat bafeke. Fally akoma ndenge na Gims, na Gims. Pasteur Kabeya. Feke ero alali so dans son coin, ero so merci bilo na ye kuna loba no, pardon. Abe biloni. Eyebi nanga te. Boyebi bino, boyebi ke azalaka bongo, boyebi, mais bowanganaka baplateau na bino, ofandaka oyo bayebi Gola neti chuchu de Gola na bare noki peta na mandaka be 10 000 na sanda komi 500 ezongi zoma 10 000 taka. Betele bilo awine orate 1 million, azoselo 300 francs. Te pama, tara niveau na tie esami tanga 7 ka ya fe abandi otanga bato yo bakoma bato fa otangela ngai na libanda landi bati zambongo abandi kirben nabi kirben ezalaka oyo na Lesotho, ah doka pays mosu ate mosu oh, oh, na Gabon, bapays moko nayebi te, bamadagascar, balesotho. Ah, papa ma trophée asuki na 3 est ce que belle voix mbongo ezonga bi amor, ça va, ça va, asenga ça va. Bon, zwa mbongo nao na TV soni nga bogadi ya presse na King 24 ya boye amamaka micro ti mpo ani fara fara boye o festigola ta ta nayele dictionnaire papier papa nga asala na papier na chaîne akomaka ta nakomi ta nakomi. Sorti plutôt de l'IFASIC. Kila. Yo, on montre que tu es sorti de l'IFASIC. Mais nakoma bien, nakomi ah bokaka loba nini kaka lobi na bien nakomi navandi siko basela navandi siko bafana so baasa naloba nayeka na tan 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 ye moko azongi natuni ye qu'est-ce qui signifie festival phare kermesse devant na biso mwana natuna boga avanda kila wa gizengi miso tele amona chiluba ah chiluba bakokalme boga no ale sabi te ah sataki nanga nde te tokila tosala débat kimia kota moninga nakokita moto. Nous sommes arrivés à la fin. Ouais. Si tu étais peut-être ozalaka communicateur te, nga mpe natuna question. Ouais. Soki ozalaka communicateur te, ozalaka analyste te, ozalaka agent na l'état te, olinga okoma nani? Nano réalisateur, ndeko na ngai yebi yango. Natuni yo question. Kasi te nga vie na ngai, vie na ngai ya télévision. Nasala ntina ICA, nazwa brevet. Mais nasoki ya mokuse, réalisateur. Pourquoi comme ya théâtre, théâtre, musique? Voilà. Théâtre. Nous sommes arrivés Théâtre, théâtre, ya théâtre, ya cinéma, na musique ya théâtre, na filmé côté cinéma au moins nazalaki wana. Donc nga cop na des annonces émission. Osanga oyo théâtre nini, mama wana bana kosa. Je mosusu. Merci na baartiste congolais nyonso. Miyombe Gauche, merci pour l'assistance na yo na matanga ya Edi. Merci. Okoti. Nalukaka nde yango te, namoni kala tata ya pasi. Bato basilaka baza oyo Fabregas nasili te. Fabregas akomi zenge, osili te, oyo asutumamu na ye, ye mpe na conseil na maison na Zénith, ayoka ka moke moke ka jaina jaina, okokufa na jaina na yo wana. Un mot. Ouais, par rapport à l'émission, un ouais, en tout cas, j'ai par aimé. Rapport à la artiste na biso, tout ce qui se passe. J'ai aimé, en tout cas, na sepeli parce que émission kitoko. En tout cas, na sepeli na réalisation, du le wana na yo mpe na kati. En tout cas, merci beaucoup. Napesi merci mingi na bandeko nanga tu ya France, HK Kingongo depuis Paris. Napesi merci beaucoup. Sarah Ekondo, hein, mère de mère, mère de deux enfants depuis Paris. Sarah Ekondo, napesi mbote. Napesi merci beaucoup na maman Jeanne Alabo. Jeanne Alabo depuis Londres. Plus de 40 ans na mikili, Jeanne Alabo, napesi mbote place aza. Napesi mbote mingi na Noela Saki. Noela Saki, place aza, napesi mbote. Vie na makasi ya kati depuis États-Unis, Suji Binyangi, Macdo, Monsieur Macdo, Kolo Dollar, napesi mbote. En tout cas, merci beaucoup na bana Brazza. Nazonga sur Brazza avant Mwanda. Donc ça 2 jours, je pense que jeudi, vendredi, nazonga dimanche et puis bana Mwanda mpe nazoya mpona otama ONG na biso ti esi elesaka biso. Omoni bakola ndonga ake ba ONG baolesa nga na voyage mpa fereka moke moke, tovandi na mareza na sanzete. Bakendaka yaya. Wapi wapi? Pourquoi tombo sa mwa kitukutuku wana tambola nango? C'est grâce à Ferre Gola. Okomi mpasi ya mabe lisusu. Émission. Émission esesi nango, moni aloba susu te. Place wana mutuka ya biso nyonso, ye asomba mutuka, moto apesi, apesi nango ndeni. Nga te akende place tala d'abord yake nga navanda na ipale moko, toyebani. Alors mutuka aza mutuka, tomata yango te. Alinga VPP, mutuka nde yaka ndeni? Mutuka na moto apesaki. Osombaka na mbongo ndamu. Émission esili, mais explication claire, mutuka eyaka ndeni? Mutuka nayaki na ndenge ya transmission. Ya mabanga? Te, ya tant temps. Afwa père. Eyaki bongo et puis en plus kara yaka na bakisi asuki wana makila ti bagroupe bango bamata yango te, ibula kutu namata yango susu te. Epi asuki wana makila za cantine mpona pota atya chulai avant des arena, atiaka chulai ntongo mpona poto maki ayebisi bogar, mais osuka chulai tozoza mpona visa okende na yo. Donc kaka wana eza kaka ndenge mabe, totikala debana. Ferre Gola asunga motu te, ndenge na beta sino vérité précis. Tokenda poto ya Ferre te, ya Paul Muntu abimisa mpe la. Donc Ferre Gola akipani bato te, bakosaka bino, bakosaka bino te. Tozala kolia bambongo ya mwa bafan na poto, mwa motu mwa bakabe mwa 100, mwa 200, mais ye moko boye, c'est faux. Totikala debana. D'accord. Voilà. Tosisai déjà. Tosisi, mais ntongo kuna point na nalobi. Mabanga eza te. Bana na yasuki nabaki déjà ti bato mosusu batikala kuna, tokabwana ti bavie na nga miki ya bagolo bafinganga fort. C'est par ici que s'achève cette grande émission. Merci de l'avoir suivi. Napesi mbote mpe nanga, pardon, maître Tete Kabwe. Katanga émission, kata émission. Tete Kabwe, napesi maître Tete Kabwe, l'avocat de la République, napesi mbote. En tout cas, merci beaucoup, maître Tete Kabwe. Toki mpe na Braza. Excusez-moi. Mona nga mpila, donc en tout cas, merci beaucoup. Voilà. C'est par ici que s'achève cette grande émission. Merci d'avoir suivi. Merci aussi à Dembo Wembo, notre DG. Merci pour la confiance et la fidélité que tu ne cesses jamais de renouveler sur nous. Merci aussi à Julia Partabir Morest qui était toujours derrière la caméra. Si tu as besoin peut-être, il y a commenter, il y a liker l'émission et s'abonner, n'hésitez pas de le faire. Et puis si vous avez besoin, il y a faire ça conseil pour la biso, pour la biso, journaliste, la binoto, pakala. Les numéros est là, affiché dans la bande passante. Quant à moi, Bertrand Thomas, je vous quitte. On se retrouve prochainement, même chaîne, mais avec un nouveau numéro. Au revoir.